koyebisa sekele mokapo ya 14. Tango natali lisusu, namoni mwana meme atelemi na ngomba ya Sioni, pe bato nkoto kama moko 14 bazalaki na ye. Na elongi na bango ekomami kombo ya mwana meme, pe kombo ya tata na ye. Na yoki mongongo moko ewuti na likolo, ezali koyoka na lokola makelele ya mai nyonso ya ebale pe lokola makelele mingi ya nkake. Mongongo wana ekokani na miziki oyo bato ya lindanda babetaka. Bato yango batelemi liboso ya kiti ya bokonzi pe ya banyama wana mine ya bomoi, pe na miso ya bankolo. Bongo bayembi nzembo moko ya sika. Ata moto moko te akokaki koyeba yango, bobele bato wana kotokama moko 14 oyo mwana meme alongolaki na bombu ya mokili. Bango babebisaki nzoto na bango te na basi po bamibatelaki malamu penza. Balandaka mwana meme na bisika nyonso ye azali kokende. Ye alongoli bango na kati ya bombu po akaba bango na Nzambe pe na ye moko mwana meme lokola makabo ya liboso. Ata mbala moko te balobi makambo ya lokuta pe bazali na mitema pembe. Bongo namoni anzelu mosusu azali kopumbwa na kati ya likolo penza po ete asakola sango malamu ya seko na bato bafandaka na mokili. Bato ya bikolo nyonso, ya mabota nyonso, ya minoko nyonso pe ya mikili nyonso. Ye agangi na mongongo ya makasi. Bobanga Nzambe pe bokumisa ye. Pamba te tango na ye ya kosambisa bato ekoki. Bosambela Nzambe oyo asalaki likolo, mokili, ebale monene pe bipai mai ebimaka. Anzelu ya mibale alandi oyo ya liboso pe agangi. Mboka monene ya Babilone ekwei, yango ekwei, amelisi bato ya bikolo nyonso lotoko ya kindumba na ye. Anzelu ya misato alandi ba anzelu wana mibale bakendeki liboso, agangi na mongongo makasi. Soki moto asambeli nyama wana na ekeko na ye, pe azwi elembo na elongito na loboko na ye, ye moko akomela lotoko ya kanda ya Nzambe oyo esangani na mai te na kati ya kopo. Bongo ba oyo nyonso bakosalaka boye bakomona mpasi na moto mpe fofolo na miso ya ba angelu ya basanto pe na miso ya mwana meme. Milinga ya moto oyo epesaka bango mpasi ekomata na likolo libela, pe bato oyo basambelaki nyama wana na ekeko na ye, pe moto nyonso oyo azwaki elembo ya kombo na ye, bakopema te butu moi. Yango wana bato ya Nzambe, ba oyo batosaka mibeko na ye pe bandimelaka Yesu, basengeli kokanga mitema. Bongo na yoki mongongo moko euti na likolo, elobeli ngai. Koma makambo oyo esengo na bato bazali kokufa banda siko na mosala ya mokonzi Yesu pe molimo ya Nzambe alobi. Makambo yango ezali ya solo. Ba oyo bamonaki mpasi na mosala bakoki kopema pona bolamu oyo bango basalaki ezali kolanda bango. Sima natali lisusu, namoni lokola mwana ya moto afandi likolo ya lipata ya pembe. Likolo ya motu na ye alati ekoti ya or ya bokonzi pe na loboko na ye asimbi mbeli moko ya mino makasi. Anzelu mosusu abimi na ndako ya Nzambe, akangi na mongongo makasi na moto oyo afandi likolo ya lipata. Salela mbeli na yo mpe kata mbuma, po tango ya kolongola mbuma ekoki. Mbuma ya mokili eteli. Bongo moto oyo afandi likolo ya lipata asalelaki mbeli na ye na mokili mpe alongoli mbuma na yango. Anzelu mosusu abimi na ndako ya Nzambe oyo ezali na likolo, ye pe asimi mbeli moko ya mino makasi. Sima anzelu mosusu oyo azali mokonzi ya moto, alongwe na esika batumbelaka Nzambe mabonza ayei. Agangi na mongongo makasi na anzelu wana asimi mbeli ya mino makasi. Salela mbeli na yo pe kata mbuma ya banzete ya vino oyo ezali na mokili, po mbuma na yango eteli. Anzelu wana asaleli mbeli na ye, akati mbuma ya banzete ya vino oyo ezali na mokili, pe abwaki yango na esika bakamolaka mbuma pona kobimisa vino. Yango ezali kolakisa kanda monene ya Nzambe. Bazalaki kokamola mbuma yango na libanda ya mboka. Makila mingi ebimi na esika wana, etondi te na metele moko na ndambo na mozindo, pe epanzandi na mokili te na bakilometele kama misato.